Capage TV. Capage TV. Donc et puis omoni événement lokola baévénement oyo faki esalema ya Zénith wana, engaki ezala événement moko oyo enge ezala grand événement ya koclôturer 2021. Moto lokola le roi de la forêt, donc soki aye kobeta, donc ezalaka lokola ke non. Donc talaka na bawei balamuka, oyebi ke makambo elekanaka ndenge bapanzaka. Ok, bagarde. Donc nde basalaka badésordre, biloko ebele wana, batumba bamituka ya bato. Aza na papa ya Fally le King, donc ya ye ekozala plus ke yango. Amoni ambassadeur atalaka bi te, ameka nanu kolandela yango. Délégation ezalaki ya bato ebele. Yango moni ambassadeur azotalaka no komema charge ya bato ya boye, risque, makambo ebele. Emonaki falaki le roi de la forêt par rapport ya bacombattant. Baclip nasali kaka awa ti na ville ya Johannesburg, baclip nasali na Cape Town, baclip nasali na Durban, ozo comprendre, nasali par-ci par-là. Donc nyonso wana, moyen to voyager ezalaki su te, komaki kocompliquer biso. Yamoni tondo ozalaki no ntango mokonzi ya mboka akofungola, napusaki biso, nesalaki no te tobima. Nde tozo annonce date ya le 10 octobre oyo tozolancer chanson promotionnelle. Mais nakoloba lokola Redi Boyoko, baopportunité Redi Boyoko azwi na mboka oyo, mais moi je regrette yango. Nabi na oloba na trop te, mais je suis sûr na makambo na osala. Ezoboyaboya. Mais moi je te dis vrai. Expliquer baza te ndeni? Te, aza te. Batalentis awa baza mpe mwa ebele. Te, aza te. Nga mpena nde na boye na ndovanda na calcule na Afrique du Sud, nakoma lokola artiste moko boye na Afrique du Sud. Basali talaka, ozotangela ngai le champion Cristal, esanga ata sale moko, ata Jobek Theatre. Po vision na biso eza nde loka, vision na ngai eza nde nabeta nde bagrande salle. Aloka vie namona motu moko boye te oyo ngai msuma naosala oyo ye nano asali yango te. Ndeti makambo nini oyo osi de? Omona teke ti tosano na plateau, bamona clip. Oyo kaka nde moto etiso. Te, ezalaka clip oyo te. Ya Maria Mukelenge. Maman Paradis. Mala Jemima Mukelenge, Alex Ntima, Nisha Bonianga. Simon Malenga, le meilleur des Djogo. Les chiffres. Mala. Sarah Mianzi, Divine Matula, champion Capo na Cape Town. ABC, les chiffres. Algérie. Martis Chamala Ekiri, biso na biso. Maloti bolingo na biso na bango de passe. Nazangi atia bacaresse na babizu. DJ Joka. Dr Ig Malongi Yawe Rasone Igwe. Daddy. Roi de la forêt. Papa oredezo yango oyo, est-ce biloko yango esi eyaki kokotela? Eza wapi? Mbote na biso, mbote mama Kapashi. Yo mpo ozawa awa na oredezo na conteneur oyo? Na conteneur, bacarreaux ya chantier. Bayebisi nga série eza awa makasi, hein? Kosakana te. Eza mpe na agence ya mbongo. Soki otindeli mutu mbongo mpo na kozwa yango, eza facile. Kobosana te, Oredezo eza mpe na Flat Hotel. Bino bato bovandaka libanda mboka mpo na bacondition ya kitoko, luka Oredezo. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa, obosani eloko moko. Nabosani? Livraison à domicile. Na ndako na yo. Na bapetit colis. Baye kotikela yo. Express ezali. Bino moko boyoki, soki omoni ke na famille bozalaka na bato ya mabe, biloko ebungaka pambapamba, hein? Awa livraison à domicile ezali, bakozwa bake kotikela yo ntina porte ya ndako. Oredezo, soki oyaka te, Kongo elingaki ekufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Oza na poto mpo na kotinda biloko, tala baadresse yango wana na banimero ya telefone, contacte Oredezo, okozwa biloko na yo ndenge otindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue Dibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamu, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baumbu dans la commune de Matete. En Angola, Martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Britney sur Orge. Mama Kapash, Oredezo, frappe na aller, frappe na retour. Ah oui, lelo na Kinshasa ezali possible mpe facile ya kozwa bourse d'étude mpo na kokende kotanga ya ofele partout oyo olingi na monde grâce ya bandeko ya agence de voyage Eric Travel numéro 1 na masolo ya voyage awa na RDC bakosa yo te moko te na terrain oyo ezali kokumbama epai ya ADG Eric Mwamba Nzambe mpe numéro 1 na masolo ya prise en charge awa na RDC. Papa, mama, ndeko ya Kinshasa mpe ya Brazzaville, tala ozali na mwana oyo azali diplome mpe olingi akende kotanga na mikili ya poto, opportunité yango oyo epesameli bino. Agence de voyage Eric Travel ememeli bino ba bourse d'études ebele mpo na kokende kotanga lokola na mboka ya Chypre oyo ezali pays d'Europe na 1900 $ ya pamba, oza mobimba na bourse d'études complète oyo ba démarche ezali kaka kosala 5 jours ya pamba mpe bazali kobeta yango dada, okei kotanga ya ofele pendant cycle mobimba na bauniversite ya minene ya mboka ya Chypre. Bana Kinshasa, bana Brazzaville, tofongoli masolo ya ba bourse d'études. Donc eza possible lelo ozwa bourse ya Chypre oyo eza na 1900 $. Tosaleli yo badepense nyonso, badémarche nyonso, donc tosaleli yo du début jusqu'à la fin, ozwi visa avec la possibilité ya kodefa billet en crédit. Famille d'accueil déjà tobanda yango kala, tokoti sikoyo na Chypre. Donc famille d'accueil eza mobimba, toyambi yo à partir ya aéroport, tologe yo, makambo nyonso. Bino baétudiant, bino baye nyonso bosilisi, bozwi diplôme d'état année oyo, et à ne pas oublier bino bato boza na difficulté ya passeport, tolobaki yango déjà depuis 2019. Donc eza possible na baagence Eric Travel nyonso, na bacyber café Eric, ozwa passeport ya niongo. Ofuti 50 $, tosaleli yo passeport oyo etikali ozopesa yango maleme maleme. Surtout bino mpe bato borêvaka kobeta DV loterie, donc boya déjà kodefa passeport mpo boprofite na baoffre oyo. Donc toza wana mpona koservir bino. Okanisi esili tintin, babourse d'études ezali mpe mpo na bamboka ya Canada, États-Unis d'Amérique, na France, na Tunisie mpe na bamboka misusu. Oza mobimba na prima ngondo oyo mpe soki ozali na billet te, agence de voyage Eric Travel ekopesa yo billet ya niongo, logement, encadrement mpe orientation mpo na bino baétudiant soki okomi na destination, mpe entrée express Canada na 5 $ ya pamba. Oza mobimba, baresultat sur place. Adresse: okokuta biso na Limete, 11e rue industrielle, leka INPP, na commune ya Masina, quartier Sans Fil, en face ya robot roulage oyo ezwami na Kimbuta, na Matonge, na commune ya Kalamu. Tozali non loin ya maison communale ya Kalamu mpe na rond-point Kintambo magasin. Okokuta biso entre Facebook na WhatsApp. Oza mobimba na agence de voyage Eric Travel. Voyage na facilité mpo lobi na yo eleka lelo, boye te. Tina nini yayanga nasala lolendo? Tina nini ndeko nga nasala fière? O mabele oyo we, mabele oyo, mabele oyo yaya emela bato lolendo, mabele oyo papa emela baroi ye, o mabele oyo pangi emela bapresta na banganga kisi, nzoto ekopola nango, nzoto ekobima bakusu, nzoto ekozonga mabele, eloko pamba. Bonjour et bonsoir. Bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. Bienvenue dans votre émission Les Rendez-vous, une très belle émission d'information et de divertissement. Voilà, une très belle émission présentée par Ezra Malela. Nous sommes en Afrique du Sud, précisément dans la ville de Johannesburg. N'oubliez pas de vous abonner sur cette cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines vidéos, nos prochaines émissions. Voilà. J'ai un très grand réel plaisir de recevoir pour vous encore pour la deuxième fois l'artiste musicien ndenge nayebisaki bino na les rendez-vous tozwaki initiative ya kopropulse bajeune talentueux musicien comédien na misusu nyonso tu oyo baza batalentueux. Tozwaki likanisi ya kopropulse bango parce que partout dans le monde entier badécouvrir batalent oyo eza mpe awa na Afrique du Sud. Il s'appelle Pinocchio Baby Brown, Baby Brown, l'artiste musicien oyo aza koévolue bongo awa na Afrique du Sud, azosala fierté na biso. Pinocchio Baby Brown aussi, nous allons analyser quelques analyses culturelles tosolango mpe awa na Pinocchio Baby Brown. Sans vous prendre plus le temps, je dis un grand merci à mon papa Toubi Malela ya maman Chimel Bacouleur, papa Toubi Malela ya maman Chimel Bacouleur. Je ne peux jamais commencer cette émission sans pour autant saluer mes parents. Voilà. Je dis un grand merci à Maître Wable Tango, mon vieux. Maître Wable Tango, et pourquoi pas à Daniela Mankoto, DM l'international, la star. Daniela Mankoto, big salutations à toi et de gros bisous. Voilà, mon invité est déjà là, à qui je n'hésite pas de dire bonjour Pinocchio Baby Brown. Ouais, bonjour Ezra Malela. Eh, bonjour. Bonne santé. T'es superlatif. Natengami. Natengami. Voilà, Pinocchio Baby Brown, oza na bato oyo balingaka yo, bafani oyo basepelaka na yo. Si vous avez quelques mots doux oyo koyebisa bango avant to entamer émission na biso. Ouais, maloba ezangaka te mpo toza bato, toza nano na pema, tozovivre. Ouais, donc premièrement napesi yo nano merci na ndenge ozo accorde nga kaka toujours, ozo respecte nga vraiment, ozo honore nga koyamba nga na émission na ya rendez-vous. Et puis maloba na c'est la famille, hein? Ouais, c'est ça vraiment. En tout cas, merci vraiment encore. Ya motu yo nga na koloba kaka na bato balingaka biso, donc tozelaka na tengami et puis tozela chanson promotionnelle ezobima na clip d'ici le 10 octobre 2020. Tokóma wana, voilà. Pinocchio Baby Brown, ezalaki mwa mpasi mpona zwa susu mon frère. C'est dit à quoi badéplacement air moko dirba air moko? Ouais, en tout cas, je peux dire c'est ça, c'est sika ya kino ya badéplacement parce que mosala tozosala te kaka mpo tozala esika moko te, po mosala na biso ezala lokola mosala ya basoda, ezala mosala ya bapigeon voyageur, tosala mosala moko ndenge moko na batouriste. Donc tovanda esika moko te, tantôt kozala koto, tantôt kozala koto, mais ya biso ezalaki according à propos ya batournage oyo déjà tozo réaliser déjà et comme déjà presque à la fin. Donc kande nazolobaki no déjà le 10 octobre yango moni nazalaki mpe up and down, nakanselaki mpe mwa baconcert ebele. Nayebisa bo Stéphane mpe Mabila, napesi bamoto esika azali, nasalaki no te na kobeta te po vis-à-vis mpe ya baare oyo bakonza mboka bapesi ya biso. Tozotalaki no mboka oyo tovandaka, bato bakendaka misala, moto auta mosala 18 heures, akóma na palin lave, aya alia ti abima, akóma na salle 20 heures, 21 heures. Donc tobanda kolinga mpena no mpo topreste, faut topreste avec des normes oyo eza valable. Donc c'est un peu ça. Donc maloba na ngai eza kona kopesa bana membre tout ezalaka kino natengami nde makambo. Natengami nde makambo. C'était prévu clip promotionnel ya album Natengami ebima le 27 juillet. Alors badifficulté nini oyo okutanaki nango mpo esalaki bafani na yo, bamélomane tout oyo balingaka bonne musique, barecevoir clip te? Ouais, ce que moi je peux dire, ezalaka non moni mosala tosalaka, tozalaka pressé te. Kaka nde naoloba awa ke non. Makambo nde ezotambola, ebanda otambola bien te. Ouais, quand nde toyebi natengami, c'est la même chose aussi o mokili etengami. Bon, totalaki na bureau na bato tu oyo na travaille na bango, totalaki tokolancer album bongo te vis-à-vis tozalaki nano na ba lockdown. Ouais, mona président azongisaki biso mpe na mwa nsima. Donc moyen kuna réaliser baclip ezalaki su te, parce que moyen voyager ezalaki te. Baclip naosali kaka awa te na ville ya Johannesburg, baclip nasali na Cape Town, baclip nasali na Durban, ozo comprendre, nasali par-ci par-là. Donc nyonso wana, moyen to voyager ezalaki su te, komaki kocompliquer biso. Yamoni tondo ozalaki no ntango mokonzi ya mboka akofungola, napusaki biso, nesalaki no te to bima nde tozo annoncer date ya le 10 octobre oyo tozo lancer chanson promotionnelle dédiée à Jerry Mala, que je salue en passant. Titre eza Souci. Ouais, eza chanson na biso ezobima donc. Déjà eza confirmé pour Ouais, eza mpena confirmé. Je crois que no bazolanda ngai na chaîne na ngai YouTube. Yango nazosenga bato tu bas'abonner déjà dans la chaîne ya YouTube, parce que le 10 octobre bamonaki déjà extrait ya flash na page na ngai ya Facebook. Voilà, AP tolakisa déjà extrait ya Ouais. clip. En tout cas, merci vraiment, merci. Voilà. Merci, osala bien. Donc kandi nalobaki bato bas'abonner na chaîne na biso ya YouTube, Pinocchio Baby Brown. Donc so bakoti kuna, donc le 10 octobre na 22 heures, et puis eza jour anniversaire na ngai. Ouais, nde jour tozobimisa clip onga botama le 10 octobre, 10 10. Maintenant, Pinocchio Baby Brown, ah, makambo oyo faut tolobelela yango ya mon frère. Mais pourquoi pas? Bino bato bosalaka biso. Parce que ah, nde mambo yango ekende vraiment. Donc faut toloba mpe toluka todécouvrir qu'est-ce qui se passe, nini esala vraiment ezala bongo. Okota studio, ofinance balart, osilisi bastudio, osali baclip, et puis voilà, enfin banzembo ebima boye, boyoka yango kaka na famille, c'est-à-dire bana, mère, yo moko na baconnaissance, bamaster na yo. C'est-à-dire quoi? Parce que oza yo moko te artiste awa na mboka oyo Jobourg. Tomona makambo wana, ebimisa album, mais s'il faut le dire, ezoyokana te. Bato na kini, parce que bato na kini mwa babenga pene Esdra, mais ndeni album wana bani toyoka yango wapi? Parce que bino mpo ani mambo ya bongo, nini esalama wana? Bon, Esdra Malela, en tout cas Esdra Malela opose nga question moko eza très capital. D'ailleurs nayebi ke non, botravaillaka na Aidor Bokwala. Napesi bambote po ye mpe azalaka na baclé moko boye ya baquestion, donc na biso ezalaka fort. Napesi bambote esika azali na lesage na Bibiche Plasme. Mbombo. Mbombo. Donc napesi bino bambote. Opose baquestion moko boye oyo eza na clé, oyo eza nini? Omoni, art nano babotamaka nango. Musique eza nano ya makila. Donc musique, il faut ezala nano na yo. Et puis ntango ozosala likambo, vision na yo eza nini? Oui, malgré mosapi moko esukolaka te, loboko moko etonga te, faut kaka ezala 5 et 5 koto esangani esali 10 nde omemi eloko. To faut ezala boye boye mpo omema eloko, ozo comprendre? Donc eza facile te, mais il faut ozala na vision, oyeba eloko nini oyo osala. Ozo comprendre? Mpo omoni baopportunité oyo bamasa ebele bazwi lelo na mboka oyo, biso ozwi yango te, biso ozwi yango te, ozo comprendre? Biso ozwi yango te. Opportunité, ntango oloba par là, osala allusion na nini? Banani? Ezala clair. Te, baopportunité oyo bamasa mosusu bazwi so na bamasa mosusu ya beaucoup des artistes. Ya bamusicien. Ya bamusicien. Lokola banani? Oh, baza ebele ti nga boya kotanga nkombo te, baza ebele. Mais omonake no soki botala ata ata clip moko ya valeur. Non, sikoyo so obeti masolo ya clip moko ya valeur, c'est que faut toluka toyeba mpe banani oyo bazwa baopportunité wana, mais te, yango omoni te, omoni nde toza boye, nakoboya mpe kotanga bakomona bango te, mpe nakobanga kotanga bakomona bango te, ozo comprendre? Mpo nga nde naza boye, nga sola na tout le monde bien. Omona nde navandi te, nazwi no potion ya tosolola sikoyo. Ozo comprendre? Nakobanga bango te, ozo comprendre? Est ce que naza problème na motu? Nga nasala oyo eza nga. Yango omoni tozosenga mpe lokola nga naosenga na maison Mohamed Moleka Fondation. Banani oyo bazwi baopportunité mais basali makambo ntango mosusu oyo efale sepesa bato te? Et puis baopportunité na ntango olobelela, quel genre ya opportunité? Financière, bafinancier bango balare to comment? Mais nakoloba lokola Redi Boyoko, baopportunité Redi Boyoko azwi na mboka oyo. Mais moi je regrette. Moi je regrette. Je regrette. Bato banéglige biso te. Bato batala biso nao lelo te. Bato batalake non, omoni soki oza nka otalake non. Jeune aza na étoile yango na bino oloba na trop te, mais je suis sûr na makambo na osala. Naza sûr bato bazomona déjà clip. Donc tozosala makambo tolinga te tozala limité. Puis vision eza nini? Ozo comprendre? Kosala makambo kaka te mpo osuka kaka te na ndenge ya Yoville te. Sala makambo mpo monde entier bayoka yo. Po makambo oyo eza facile te, mais faut luka okende yango ntina suka. Faut luka okende yango ntina suka. Ozo comprendre? Yo omoni nazosenga bamohamed Moleka basoutenir biso. Basoutenir mpena biso. Nga mpena naotoke porte et puis boss naokoso te na odecevoir yo te. Mohamed Bin Moleka, président de tous les affairés. Président de tous les affairés. Ozo comprendre? Napesi bambote esika azali, ye na mama Charité Moleka, mwasi ya pembe la mama. Hein? Papa na Prince Hakim. Merci beaucoup. Comprenez, c'est Pinocchio Baby Brown avec lui, c'est toujours l'ambiance de Solaka. Parce que ça, c'est la famille au Pena Palais Pinocchio Baby Brown, Palais Nae. Merci. Pinocchio Baby Brown, naza toujours na yo, na continuer na yo. Awa na Jobourg awa, boza ba artiste talentueux ebele oyo boza bosala carrière. Nani vraiment oyo monaka ke non enviaka ndenge asalaka makambo, c'est-à-dire olingaka okóma lokwa ye parfois na baconcert baplein banini tout et tout, yo mpena ntango ovanda oza envie, ah jo oyo nani ah na Jobourg? Question epesanga mposa osela fort ate. Sérieux? Ati na bango tout. Pinocchio ezoboya boya boya. Mais moi je te dis vrai. Comment ça? Okoki koexplike baza te ndeni, parce que batalentie awa baza mpe mwa ebele. Te, aza te. Nga mpena nde na boye na ndovanda na calcule na Afrique du Sud, nakoma lokola artiste moko bo na Afrique du Sud. Basali nini to basala nini? Parce que air moto mona batie mpe libaya. Bazobeta wapi? Non, champion Cristal, bato talaka ozotangela ngai le champion Cristal, yesanga ata sale ngo ata Jobek ti eta. Po vision na biso nde loka vision na ngai eza nde nabeta nde ba grande salle. Bango nde Nzambe asunga banvie bakoma lokola nga. Aloka mvie namona motu mwa boye te oyo ngai emsuma naosala oyo ye nano asali yango te. Ndeti makambo nini oyo osi de? Omona teke ti tosano na plateau, bamona clip. So clip oyo kaka nde moto eyeti so? Te, ezaka clip oyo te. Nasala album, s'il te plaît. Album natengami eza donc eza projet single te. Tosolola bien, ya projet single tobwaki deux chansons, bwaki trois chansons, bolobi trop. Non, nga eza album, nga eza album, eza album mobimba. Talaka babos loka ba Stéphane bakoti makambo yango Jobourg, makambo napesi ye Stéphane Mabila, motema ya mama na tout. Ozo comprendre? Cristal Grand Libulu. Ozo comprendre? Bato lokola baseigneur de la ville, l'homme du présent Mohamed Moleka bakoti makambo yango, papa na Prince Hakim. Ozo comprendre? Bato lokola bashérif Osonga, Divine Property bakoti makambo yango, bato lokola bayo moko Ezra Malelo okoti makambo yango. Bazo comprendre? Baidor Bokwala bandimi basoutenir. Ozo comprendre? Bamike Lokamba l'archevêque bandimi, badaniela Mokoto international, bahéritier Miniku FCC. Donc talaka grandeur, bato lokola bamoski Moseka Ndongala na Cape Town bandimi, badirecteur lokola bafleri Kayembe, bacg lokola. Omoni nde toza boye, biso toza biso toya bato oyo toza lokola baange. Nzambe atindi biso mpo toya olamusa banoko mpo na tenga miso okoti na kati oyoka tobeti ba R&B mix rumba, tobeti ya mapiano, tobeti ba afrobeat, tobeti ba coupé décalé eza na kati, tobeti générique, tobeti ba rumba, ba chacho mpe ya bien eza na kati. Ozo comprendre? Tosali mpena makambo ya ke non, donc avec banorme. Te yango moni nalobaki non, batala, eza kaka clip oyo te. Natengami, eza mpena grand projet oyo mpena ke non, bato il faut bazela yango. Moni nalobaki non, le 10 10 na 22 heures, 10 p.m. Clip promotionnel déjà. Clip promotionnel oyo eyotumbola bato mosusu. Ozalaki so ozali no na clip te, faut zongo, donc il faut kosala clip mbango. Voilà, merci, comprenez. C'est Pinocchio Baby Brown avec lui, c'est toujours l'ambiance. Abonnez-vous. Toujours. Abonnez-vous massivement sur Aïdor Media TV. Vraiment, un grand merci à vous, mon frère Aïdor Bokwala, le Brésilien. Ouais, Aïdor Bokwala, que je vous salue en passant aussi. Napesi yo bambote, babon séjour na mboka Congo. Ouais, esalaka mwa bien. Yo yebi. Voilà, Pinocchio, na cadre ya analyse, bapimeli Werrason grande star ya mboka na biso. Grand artiste na biso ya Congo. Grand artiste na biso ya Congo, bapimeli ye bavisa mpo akende kobeta te. Quelle est votre impression par rapport à ça? Bon, par là, moi je peux dire, je salue d'abord le grand-père, le roi de la forêt Igwe. Ouais, napesi bambote esika azali. J'espère olanda biso. Wana aza donc wana aza grande star. Aza mpena grande star na biso ya Congo. Ouais. Donc et puis omoni événement lokola baévénement oyo faki esalema ya Zénith wana, engaki ezala événement moko oyo nge ezalaka, enge ezala grand événement ya koclôturer 2021. Omoni le roi de la forêt ti abandi akokende Zénith wana, azokende ye moko te. Ouais, ve azokende Zénith na délégation ebele, ozo comprendre? Donc talaka bato baza ba plus de 50 personnes. So otali bacomédien baza na kati, bajournaliste baza na kati, bamusicien baza na kati, bamembre ya bureau baza na kati, ozo comprendre? Donc ezalaki événement moko boye, eza te keno bapimelaki bavisa, ezalaki événement moko boye oyo ambassadeur alingaki amake show na vis-à-vis ya makambo oyo elekana na concert ya le King Fally Ipupa du Cap la Merveille. Ouais, Aigle. Par là olingi oloba nini? Bon, oyebi ke makambo elekanaka ndenge bapanzaka. Ok, bagarde nord. Donc nde basalaka badésordre, babiloko ebele wana, batumba bamituka ya bato, ozo comprendre? Po moto lokola le roi de la forêt, donc soki aye kobeta, donc ezalaka lokolaki non. Donc talaka na bawei balamuka po wana aza grand prêtre, wana mona aza grand prêtre. Donc taka wana baza bagrand père na biso, faut topesa mpena donc barespect makasi, ozo comprendre? Donc wana mpena baza bagrand père na musique, wana mpena baza bagrand père na musique. Donc soki déjà ke nosala événement, donc aza na papa ya Fally le King, donc ya ye ekozala plus ke yango. Amoni ambassadeur atalaka bi te, ameka nanu kolandela yango te, baconfirme avant nanu ye moko akende okutana na ambassadeur. Akende okutana na ministre ya culture ya art na biso, akende okutana esu na ambassadeur, bazali na ambassadeur. Akutani na bato baautorité. Akutanaki mpe na baautorité ya bakonzi ya mboka, akutanaki mpe na gouverneur Gentiny Ngobila. Ozo comprendre? Ve na biso père, napesi yo mbote esika ozali. Parce que ntango oyo olobi ke balingi ba assurer sécurité, soki makambo tout eza posé, c'est Zénith par rapport ya concert oyo Fally auta kobeta. Mais sikoyo par là olingi oloba nini? Délégation ezalaki ya bato ebele. Yango moni ambassadeur azotalaki no komema charge ya bato ya boye, risque makambo ebele. Emonaki falaki le roi de la forêt par rapport ya bacombattant. Yango moni nga mpena nazosenga mpena na bacombattant badiaspora, en tout cas ti bavie bakende kobeta Zénith, ti mpe biso oyo lelo so Nzambe asungi, baopportunité eza miya, tokende bazénith, bofungola biso mitema. Tozosalaka honneur ya Congo, eza honneur ya bacongolais, eza honneur ya bacongolaise nyonso. Nde tomona lelo banigérien basala honneur na fierté ya Nigeria, tozomona baghanéen, ozo comprendre? Vraiment bafrançais bango moko na mboka yango place boza basalaka honneur. Biso baartiste toza bapoliticien te. Bafungola mitema, batika ndoli ebetama. Na bongo awa mpe ezalaka na Afrique du Sud ete esila nango awa. Te, biso tu te na Afrique Sud makambo wana ezalaka su te. Na Afrique makambo wana ezalaka susu te. Wana le roi de la forêt, wana le roi de la forêt. Nga mona baspectacle nazala so navandi. Faki ndo tuna nga question wana, yo linga ozala lokola na ngai, linga nakoma lokola ba le roi de la forêt, ba le king. Donc nalinga nakoma lokola ba vie na ngai papa Eve, eh, Jésus de Nias, Ferre Gola, l'homme dynastique. Voilà. Moi ba vision na ngai nakoma lokola ba Wata Gogan. Otangela nga ba mission na tia ba sima ndako wana babeta na tia. Maintenant sikoyo kotala star ya gaillard ya monene lokola Wera nde bapimelaki ye bavisa, akomi ntina niveau ya kokende ambassade, atemi mpo na koréclame visa ya baartiste na ye. Eza lokola Celeo Scram ndenge alobaki na émission ke eza manquement ya respect puis manquement ya mboka. Yo okoloba ni mpo na yango? Te, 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 te. Omoni, le roi de la forêt naza na bakopimele bavisa te. Nauti oloba yango awa bien ke non, efalaki baassume sécurité, makambo nyonso, po le roi de la forêt aza artiste ya monene ya mboka, aza icône, azokende déjà na bafamille, ozo comprendre? Bo maison mère eza na entreprise ya monene, bakopimela yango visa nano te. Est ce que eza mbala liboso bakende te? Via beti da bazénith ebele. 4 déjà aussi. Ozo comprendre? Eza so 5e zénith, ozo comprendre? Abeti bagrande salle, ozo comprendre? Donc bakopimele visa te. Et donc ambassadeur alingaki kaka baassume ke non, sécurité bana bato bazokende wana, est ce que bakozala safe, ozo comprendre? So mpo abeta zénith te, inchallah, po esa abeta yango déjà. Mais sikoyo ve déjà beta yango. Esala lokola kaka ke non, eloko moko boye liboso ve olingi osala, mais ndeti baokase yango. Te, wana eza événement. Omoni, événement monene, événement monene balinga. Pena mpe souci te, abetani yango. Te, abeta yango déjà trop, mais elingi esala bato souci ndeti kaka ndeti mwa. Pour vous dire que non, eza événement moko, eza événement monene oyo bato bazozela na monde, ozo comprendre? Yango na biso, ata abeti te, sa abeta, asala, abetaki ba double zénith, kalikele kaka abeta ba double zénith. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Si vous avez aimé cette très belle émission, moi aussi je vous aime. Abonnez-vous sur Aïdor Media TV pour ne pas vous rater ma prochaine émission, ma prochaine vidéo ya chaîne na biso Aïdor Media TV. Pino que Baby Brown, non, Kabwana déjà parce que nous sommes à la fin de notre émission. Si peut-être vous avez un mot de la fin, il y a vite parce que tu as toujours envie. Cadre émission oyo mona ya suka oyo koyebisa bato tout balingaka yo et puis quelques dédicaces, tokabwana na yo. Ouais, oyo nga nakoloba kaka na bamélomane nyonso, bana membre tout, batonton bien, bavrai chéra bien, oyo balingaka ngai artiste na bango Pinocchio Baby Brown, monsieur le chanteur. Donc ezaka keno tozelaka biloko ekomi déjà prêt, elingaka keno batiango na mesa mpo balia, on se comprend? Donc album na bango natengami, donc basabone ka nde trop na chaîne na biso ya YouTube oyo eza Pinocchio Baby Brown. Donc bosabone vraiment massivement, donc esala biso bien. Oke mpena osabone, oclique wana na cloche wana, kando yo mo olobaka na cloche wana, ezala na clo wana, notification wana, Pinocchio Baby Brown. Donc so clique kaka wana, donc eosala bien fort. Apesi famille Ndongala mobimba, famille Ndongala mobimba, baglodi Ndongala baza na kati, Glodi Ndongala. Napesi susu Moski Moseka, Moski Moseka, balobi mwasi oyo azosimba artiste ya lisusu. Pourquoi pas aussi Beya Koko, babi salon BK, salon BK, donc na coin ya 7e na Besvale, epa mwasi oyo atonda mbinga Beya. Pourquoi pas aussi napesa bambote na ngai na Mulopwe Gelor, Jansi Mulopwe, Gisha Mbenga, motema ya Moski Ndongala, Gisha Mbenga, motema ya mama Moski Ndongala, mama formidable oyo asigné chanson na kati album. Donc na bana na bango Gradi na Giski na Elisha na Michael, napesa bango bambote esika bazali. Pourquoi pas aussi ya Obed, hein, Kiyima Chimbombo, Chimbondo pardon, napesi ye mpe bambote esika aza na mboka Cape Town. Napesi lisusu Sara Kafwadia, Sara Kafwadia Muteba, napesi yo bambote esika oza na Cape Town. Nabosani lisusu te, hein, balobi mon directeur Fleuri Kayembe. Pourquoi pas aussi à Shérif Osonga, pourquoi pas Mohamed Moleka, pourquoi pas à Natacha Miss Mbunza na Cape Town. Lisusu napesi yo mbote Riben Ribench, napesi yo mbote. Napesi susu bana membre nyonso, baza ebele, bagensi baza na kati. Napesi ba DJ Manix. Na kati ya Cape Town, moto asimbaka lisusu musique na nga na kati ya Cape Town. Nabosana lisusu te, pardon vraiment, Jérémie, napesi bambote esika ozali, Jonathan Mbuyi, bâton de Moïse. Napesi bafere nyonso ya Jobourg. Voilà. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Bino tout oyo bolingaka émission oyo, les rendez-vous. Napesi bino bambote ebele. Vous continuez toujours à soutenir. Abonnez-vous toujours sur Aïdor Media TV. On se retrouve à la prochaine émission. Bye bye. Eloko nyonso esalema na liloba, bambisi na mai, banyama mpe na zamba, kasi mpo na moto, yaya na ngai, osalaki réunion na Molimo Mosantu na Yesu Masi, libanga la talo, obokela ngai na elilingi na yo, otie bonzambe kati na ngai, otindi ngai nakonza na se na moye. Yango nalobi, osala nyonso, osala nyonso mpo na ngai, Yesu. Motema na ngai afandisama na kimia, eloko moko te ekolekela bomoi na ngai etanke naza na se na mokili oyo, Yesu. Barrivage eye. Mama, zala bopeto, mwana mpe azala na bopeto na ye. Tour oyo eza ya 2021, baage nyonso na mam eye, babasket, basandale de 0 ati kosala na lombangu. Boya, boya, boya awa na mam, nyonso ezali. Mama, bongisa bana, oyo yango nde bokasi ya baparent. Mam eyebi bino nyonso. Chez MAM, pour une tenue tendance de saison qui donnera le ton à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Notre adresse: avenue Kasavubu, à Rekwado, dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, appelez-nous au +243 81 07 58 832, +243 99 99 25 124. Capage TV. Capage TV.